Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozalaka na esengo ya kopesa bino bansango mikolo nyonso boye malamu ba ndeko balandi bansango na mukuse yango yo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili ko inauguré mercredi oyo échangeur ya Kolwezi na etuka ya Lualaba. Édifice oyo eye kobakisa beauté na capitale ya etuka ya Lualaba. Na etuka ya Nord Kivu, évêque ya Goma Monseigneur Willy Ngumbi a lancé un message à Kimia pe asengi banso ya kotika manduki pona koluka kokende dialogue o ezali nzela ya Kimia na ntina ya est ya Congo démocratique na ville ya Bandundu. Ministre provincial ya infrastructure et travaux publics ingénieur Patrick Mbumboudi a sali visite d'inspection ya voirie urbaine ya capitale ya etuka ya Kwilu na ntina ya réhabilitation toko bongisa. Simako contrôlé Kinshasa, École Congo démocratique, Afrique pe mokili, toyaka liboso na bino. Pour hotel Samas, tokutana kinango union à la terre. Moko na moko ayeba boko de masolo de Tolovi Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Congo démocratique bipa ibiso bozuri baku ya kolanda Kin Live topesi bino mbote édition lelo ekofungwa mana bansango oyo. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asili ko pesa nzela pona kosalela toko inauguré échangeur ya Kolwezi infrastructure oyo ebakisi beauté na capitale ya cuivre et tongami na Mat Forest. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala na ville ya Kolwezi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a ebaki pe ko inauguré mardi bâtiment administratif ya Sika, ya commission électorale nationale indépendante Seni na Mokuse. Bâtiment oyo etongami na misolo ya gouvernement provincial eye ko pesa basali ya Seni makoki malamu ya kotambusela musala. Kobanda lelo, secrétariat exécutif provincial ya Seni na etuka ya Lualaba ezui siège administratif ya Sika pe o esengeli. Milulu ya inauguration ekambamaki na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo pe akataki ruban symbolique na misu ya président ya Seni Denis Kadima, ya Kester adjointe Sylvie Birembano, ya gouverneur Fifi Masuka pe ya ba membre ya gouvernement central ebele na provincial pe bakonzi ya ndenge na ndenge. Na maloba na ye président ya Seni apesi matondi na gouvernement provincial. Je tiens également à exprimer la profonde reconnaissance de toute l'institution électorale à l'égard du gouvernement provincial du Lualaba, qui, dans un esprit de partenariat et de soutien à la démocratie, a entièrement financé et mis à la disposition de la CENI ce nouveau bâtiment moderne. Ceci est un geste fort qui s'inscrit dans une logique de renforcement institutionnel et d'amélioration des conditions du travail de notre personnel en province. Nangambo na ye gouverneur ya Lualaba Fifi Masuka abeti sete na oetindaki gouvernement na ye ya kotonga siège ya Seni na Lualaba. Depuis son installation à Kolwezi, l'antenne de la Seni, institution d'appui à la démocratie, évoluait dans les locaux loués, ne reflétant ni sa dignité institutionnelle ni les exigences liées à ses missions. Face à cette urgence, le gouvernement provincial a décidé en toute responsabilité de répondre aux besoins pressants de cette institution. Bien qu'indépendante, en lui offrant un cadre décent de travail, cette infrastructure s'inscrit dans l'axe prioritaire de votre second mandat. Excellence, Monsieur le Président, à savoir le renforcement de l'efficacité des services publics. Secrétariat exécutif provincial ya Seni et salaka na ba bureau mitano ya mikie ezwami na kati ya bâtiment ya entreprise publique moko pe na ba condition ya malamu te. Tolobi Tiboko Yoka.
totikala kaka na etuka ya Lualaba wapi conférence de gouverneurs ezali kosalama mpona koyebisa na bino ete mokonzi ya Mbulamatari Judith Suminwa asili koparticipe mercredi oyo na réunion ya ba panel regroupé engebene zone géographique wapi Judith Suminwa asili koyanola na ba préoccupation ya 26 provinces na etali sécurité qu'est-ce ya péréquation pe rétrocession na ekochina ya vice-présidente ya conférence ya ba gouverneur Judith Suminwa mokami Mbulamatari ekolo Congo démocratique ayanolaki na mituna ya 26 provinces na etali sécurité caisse de péréquation na rétrocession ezalaki na ntango bakabonaki na ba panel kolandisama na ba zone géographique biyano na ye ezalaki ya kolendisa gouvernance ya ba province na ba administration ya ba territoire na yango esengeli kokela bokambi ya solo kolandisama na mobeko numéro 08/012 ya le 31 juillet 2008 yango ezali kopesa makoki na ba gouverneur ya kokamba bituka na bango kozanga mutungisi. Il est important de mettre en lumière les priorités stratégiques telles que l'alignement des plans provinciaux aux outils de planification nationale, le renforcement de la gouvernance territoriale et la nécessité d'établir un partenariat stratégique pour faire avancer l'agenda social du président de la République. Asengaki lisusu na banso batika manipulation ya bilenge pe kotelemela ingérence ya ba oyo nyonso ba mibengi ba autorité morale oyo bazo mokumba ya kosabote bokambi malamu ya bituka. Les états de lieu des provinces qui viennent de nous être présentés indiquent que nos provinces font face à plusieurs défis fondamentaux, notamment la manipulation de la jeunesse et l'ingérence de certaines personnalités communément appelées autorités morales, qui compromettent la stabilité et la gouvernance de nos provinces. Il va falloir trouver une solution à cela. Le manque d'infrastructures, la précarité des agents publics et la défaillance des services déconcentrés entravent le bon fonctionnement de l'État. Judith Suminwa asengi partenariat oyo ezala makasi penza nde ekolendisa boyokani na tina ya kosimbana na maboko pona kosala ete bituka na biso ezala makasi na bokeli misala. Tolobi ti bokoyoka. Tokende sika awa na Goma na etuka ya Nord Kivu wapi évêque ya Goma Monseigneur Willy Ngumbi abengi banso na kimia pe ya kotika bitumba pona koluka kokende dialogue oyo pona ye ezali nzela ya kimia pona est ya Congo démocratique. Ezali mbela ya kolendisa bayimboka kouta na nganga nzambe Willy Ngumbi mopiskopo ya Eklezia Katoliko na Goma na eleko oyo engumba Goma ekobika na bokambami ya AFC M23 oyo basungami na Rwanda. Nganga nzambe asengi kimia na nkolo pona banso pe kopesa motu ya mingi penza na bomoi ya bato. Kaka na maloba na ye atalisi ete bitumba ezali kopesa biso biyano ya malonga te kasi esengeli banso tokende na dialogue po ete yangonde nzela ya kimia mpe bokengi awa na ekolo Congo démocratique. Na bilenge nganga nzambe alendisi bango bakoma ba ambassadeur ya bolingo na bolimbisi na kopanza sango malamu oyo ezali kaka kopesa kimia na bisika bazwami. Asengaki lisusu bomoko ya bikolo ya nzinga na kati na yango Rwanda, RDC na Burundi. Na suka ya message na ye atondaki mingi ba consacré ya diocèse oyo azali kokamba pona ba témoignage ya espoir mpe bolingo oyo ezali koyingela kati na bango. Tolobi ti bokoyoka. Signature ya accord de paix RDC Rwanda, gouvernement ya Donald Trump ezwi mokano ya ko exiger retrait ya ba troupe rwandaise nyonso na mabele ekolo Congo démocratique yambo ya kocha mokoloto na accord de paix. Mokano ya suka oyo Mbulamatari ya Donald Trump mokonzi ya bikolo bya Amerika apesi na ekolo Rwanda yambo ya kocha mokoloto na mikanda ya bookani na ekolo RDC ezali ete a retiré ba troupe na ye nyonso bazwami na ba territoire ya ekolo Congo démocratique. Condition oyo ezali kocha Rwanda panzi likolo
ata kombala ebele bawanga na kabozalisi ya mapinga na bango mpe lisungi na bango na batomboki ya M23. Posa ya administration Trump ezali ya komona manso kokende na lombangu penza na ntina ya kozongisa kimia na este ya RDC. Sima ya kobanda investissement ya 500 milliards de dollars na etuka oyo ya Nord Kivu etonda nkita lokola or, cobalt, cuivre na lithium. Kulandisama na ba analyse États-Unis asali Rwanda akotisa pene ya 12,000 soldats ya ekolo na ye pona kosunga misala ya ba rebelle ya M23 oyo bazwa contrôle ya ba ville lokola Goma na Bukavu. Moko ya ba au responsable ya bureau ya président Félix Antoine Tshisekedi azali kofunda Rwanda ete yende azali ko omisa signature ya accord de paix. Kasi soki baboyi RDC ezali na compromis mosusu te yango esengeli na bango kotosa na ntina ete biso tozongisa kimia na munyele ya ekolo Congo démocratique. Tolobi ti bokoyoka. Na cadre ya contrôle parlementaire, commission temporaire et chamaki na esika pona kosala contrôle na Jekamine ebi na ko présenter rapport ya etinda na ye na mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe wapi ba recommandation ya ndenge na ndenge pesami. Notre visite, c'est pour nous sommes venus déposer les rapports de la mission. Donc l'honorable président tina ya boye ilibwa biso awa ezali ya kopesa rapport ya mission oyo honorable président ya Assemblée nationale atindaki biso na etuka ya Okatanga kolandisama na kolela ya population ya etuka oyo na oyo etali ba entreprise minière achaki mokoloto na ordre ya mission oyo totindamaki mpona kokamba nde toye kopesa rapport oyo nalingi kokota na bozindo na yango te po ezali na makoki ya mokambi ya Assemblée nationale. Mission oyo tosali na Jekamine Kiko na Sedem ezalaki mission monene oyo bayimboka basepelaki na yango. Tokendaki pona koyeba lolenge wapi misala ezali kosalema na kati ya ba entreprise oyo tokutani na ba responsable nyonso ezali na kati ya rapport ba recommandation na ba observation président ya Assemblée nationale akotanga yango malamu mpe akoyeba lolenge wapi akoki kozwa mikano to pe ba décision oyo esengeli. Il y a des recommandations, il y a des observations auquel le président aura tout son temps pour analyser et en fin de compte prendre des décisions qui s'imposent. Constant Mutamba aboyi kosambisama na procureur général Firmin Vonde Mambu oyo azali kofunda ya kosala ba compte politique asengi ba magistrat mususu libanda ya baye ya cour ya cassation. Nangonga procureur général ya cassation azali kozela Assemblée nationale epesa nzela natina ya kolandela likambo ya moyibi ya misolo ya boloko ya Kisangani. Ministre d'État ya justice Constant Mutamba oyo atangami na likambo ya détournement yango asili kofunda PG Firmin Vonde Mambu pe ba magistrat o bazeli na se ya bokonzi na ye pona ministre ya justice ezali complot politique pe acharnement contre ye. Na mukanda o ezali publié na ba réseaux sociaux Constant Mutamba atalisi ete enquête na likambo ya ndaku PG asombaki na Belgique na audit na ntina ya ko justifier misolo epesamaki pona ba parquet ministère na ye esengaki na novembre 2024 nde bosali ba manœuvre na instruction kakate kasi boche na esika dispositif judiciaire ya vengeance contre ngai oyo botalisi lokola munguna ya ba magistrat ekomi Constant Mutamba pe akobi ete nangonga instruction ezali kokoba bosengi zela na Assemblée nationale pona kolandela ngai kotala oyo abengi acharnement pe complot politique. Constant Mutamba aboyi Firmin Vonde pe ba magistrat na ye kosengaka ba magistrat ya parquet mususu pona koboya instruction ya règlement des comptes politiques kasi selon ba expert engebene mibeko okoki kofunda magistrat kasi ba magistrat ya parquet mobimba te pe mukano wana etinda makana mokonzi ndakisa PG ya cassation oyo akotala soki motivation ezali motu ya tote
Naka ya Constant Mutamba, mokonzi o asengeli kondima toko boya bosenga, ezali PG Firmin Vonde Yemoko. Boye, emonisami ete, bosenga ya ministre d'État ya Justice Constant Mutamba, ezali na chance ya kozwa mbano ya malonga te. Tozali kotalela. Tolobi, Tiboko Yoka. Jean-Pierre Bemba Gombo abuki lukuta na likambo ya 66 millions ezalaki kobima na Banque Centrale pe kokende Kigali. Christian Lusakweno mopanzi sango pe mokonzi ya Top Congo ayebi na kobimisa na mpwasa ba biyano ya enquête asali. J'accuse Monsieur Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Ba accusation vice-premier ministre ya transport Jean-Pierre Bemba Gombo asalaki contre président Kabila Ndakisa Yakotinda 66 millions de dollars américains sans agnon son à Rwanda Wuta 18 ans ezali lokuta kota la biyano ya investigation Christian Lusakweno asalaki sima ya koyamba mokonzi ya MLC na manaka face à face. Jean-Pierre Bemba Lobi, bazaka 66 millions de dollars. J'ai interrogé tous les gouverneurs que j'ai pu avoir et ministre des Finances de l'époque. Personne ne confirme. Balobi, bon, wana bimate 800 millions de dollars par an pendant 18 ans. Balobi nanga, c'est pas possible. J'ai appelé Jean-Pierre Bemba, j'ai dit, mais yo zalaki président ya Ecofin. Vous avez la preuve mon côté, P5 la preuve mon quoi. Balobi nanga, non, il y a des comptes de régularisation. Ça devient compliqué. Donc, je vous demande un peu éclaircissement. Mais les 66 millions de dollars par mois, c'est faux. Selon le gouverneur Rénine. Et puis quand tu vois, quand on a un budget de 3 milliards, parce qu'à l'époque où on a au début c'était 3 milliards, comment tu vas sortir 800 millions 800 millions, ça veut dire que tu sors le quart. En 2001, la Banque mondiale et le FMI recommençaient avec le Congo. Donc il y a un quart du budget qui disparaît, ou l'équivalent d'un quart du budget qui disparaît. Moutaye bien goté, c'est difficile. Na démarche naye, Jean-Pierre Bemba alingaki koinisa mokonzi ekolo Congo démocratique ya kala na population tonini. Awa ba gouverneur ya Banque Centrale, baebi likambo wana te, tokoki koloba vice-premier ministre ya transport pe voie de communication, a quoi na mbeba ya diffamation pe imputation dommageable. Bweba ete na lamuka, basengi procureur général ya cour ya cassation, ya kobengisa Jean-Pierre Bemba, ayeba na kosembo la liboso ya sembo, ba accusation na ye. Tolobi, Tiboko Yoka. Nalobaki yango na ebandeli na ville ya Bandundu, ministre provincial ya infrastructure, travaux publics et aménagement du territoire, ingénieur Patrick Mbumboudi asali visite d'inspection na babalabala na ntina ya koluka kobongisa yango. Azalaki na balabala Kwango, avenue de l'aviation pe avenue boulevard na miso. Lelo ezalaki totambola totala misala oyo ezwamaki mbongo liboso ndenge basalaki na misala oyo bauti ko financer sika na kotala banzela nini oyo toyo kosala po babongisela biso yango toyebisa gouverneur ke eta oyo tomoni banzela na biso sengeli toluka moyen ya ko réhabiliter yango. Malheureusement, tant que tamboli to constater que constat na biso zali pena ya isengo mingi te, po tomoni mboka na biso, ville na biso ya Bandundu, eza na problème majeur ya réseau routier na makambo ebele o tomoni na kanisi kotambola zali pona pesa rapport na gouverneur po toyeba comment ko réhabiliter ko sala lobbying pour province na biso moko tokoka kozwa financement ya biloko nyonso totalité. Mais au local lobbying ni to ko sala poto to zo quand même financement ya ko réhabiliter. Puis je sais que batu mingi ba na doute mais ngana na wonde makena bolingo au gouverneur azanango pe volonté au to pesa biso to ko relier les deux routes de deux universités au ezali ya IEC na Inband fallait to sala makasi ba alphaten zela wana donc ba relier ngo pe ko tambola to uti pe na stade na biso. Kota la piste toujours dans le domaine de l'infrastructure. Kota la comment pour un programme de gouvernement provincial, tout ça qui m'a camboupé ya sport. Dans le cas sport, tout le bel stade il y a 6 mai où ils allaient dans Malebo pour nous réhabiliter en moment. Tout le monde a pena que stade et où mais les mois mingi, ba mi réserve pour fois, ba biloko ebele, ils ont c'est ma pena réhabilitation en et seulement
na mikolo oyo ekoya liboso. Banditisme urbain, extorsion, moyibi pe tracasserie routière, ezali makambo esangisaki commissaire provincial ya police na etuka ya Okatanga Blaise Kilimbalimba na ba différentes unités ya police na etuka oyo na libaku ya parade akambaki mardi 10 juin 2025. Commissaire provincial ya police na Okatanga Blaise Kilimbalimba azali déterminé pona ko éradiquer ba agent nyonso ya police oyo bazali ko sala musala ya banditisme urbain na kati ya etuka wana. Mardi 10 juin 2025 asali kozeri moral na ba unité nyonso ya police ya province na ye. Na maloba na ye atalisaki ete na kati na bango ezali na ba oba yebana lokola babomi mpe miyibi na etuka oyo. Nyonso wana ayebi yango na rapport to pe témoignage oyo pesamelie na ba population ya etuka elongo na ba administrateur ya ba territoire nyonso oyo esangisi etuka ya Okatanga. Balobi ete ebele ya misala ya kozangisa batu kimia mpe kosala mabe ezali ko uta mingi pensa na bapoloso. Kaka na libaku wana batalisaki lisusu basoda mibale na pulusu moko oyo bafundaki na koboma mpe kobotola mbongo na telefone ya moko moyimboka. Ces gens ont été appréhendés en flagrant délit en train de transformer la mission de patrouille à une mission de tracasserie. Ils sont appréhendés et vont être immédiatement déférés à la justice militaire pour violation des consignes. Il y a d'autres groupes que vous venez de nous présenter, s'inscrits, qui a choisi la violence comme moyen de gagner leur vie en cassant les vitres et en dépossédant la population de ses biens. Ces groupes sont entre nos mains. Eux aussi vont faire la justice selon leur juge naturel. Pona kosilisa apesaki bango toli basala musala na professionnalisme kasake bisaki lisusu pulusu nyonso oyo azali kosala tracasserie routière na ba acte de vandalisme atika yango po soki akangami akosala boloko. Tolobi ti bokoyoka. Koma kola lopango na $1,500 ya pamba kasi kofuda be $500 mususu ekolanda muke muke. Soki po lingo koma patron ba bus ya sika 00 km na ba moto ezali kopesa mana nyongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko mankolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20 sur 20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune ya Ntiele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité po nyonso eza sur place ba dépôt ya ciment ba dépôt ya mabaya ya ba barre de fer ya ba tol pe ba forage pona kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron ba bus Mercedes Force ya sika 00 km ezali kopesa mana $30,000 ya pamba kasi kofuta be $10,000 mususu kolanda moke moke moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400 moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 ozwi moto na yo mususu kofuta moke moke bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona kolesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino adresse ezali moko
Numéro 42 ya Avenue Victoire na deuxième niveau ya Galerie Infra quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi Tiboko Yoka. Na cadre ya misala na ye malamu ya kosunga population, sénateur Jekoko Mulumba moponami ya Kinshasa azui en charge scolarité ya bana mibale pe mukano ya kosunga libota na bango na kotongelaka bango ndaku pe kopesa fond de commerce. Asimba maki motema komona mwana moke ya mwasi kocha sirage na babar pona koluka libiki. Lokola papa Moboti, honorable sénateur Jekoko Mulumba asalaki nyonso pona ko retrouver mwana pe azu mokano ya prise en charge scolaire na ye pe kosunga libota ya mwana oyo. Azalaki en train de pakola ba sirage ko sur ba sapato nandela et ça n'a pas c'est pas Moboti. Ya mona lansaki message wana d'abord on appelle si maître avocat. Merci pour y azwaki ba image na réseau sur les aki était mais to éviter. Merci. Il y a un autre joué, on a fait charge de la fondation Nangaï. On a pas eu montant à Yanaï. Bakende, au commissaire Bambabi, on a payé une place à Fandi, école non privée Zaliwana, bas commissaire Bambabi, fout avant 2-3 ans déjà, il y a frais scolaires. Tout le monde dit ça, commerce à côté de Makala, mais Makala les a manqués. Tout le fonds sous avant de commerce, tout aussi à lobby. Et puis, place à Fandi, on a comme moi terrain à Mango. Tout le monde a comme moi terrain, une, deux chambres, Bafan, on a moi dépôt pour avoir des marchandises. L'homme de 48 heures, Jekoko Mulumba, Abwa Kimbela na Libaku Oyo, na ministère et affaires sociales, ya kolande la baka ya boye. Ah, c'était surtout na ministère des affaires sociales. C'est difficile, baka boye béni. Mais pour quand même que c'est la mot cannabis. D'abord c'est le Congo. Pour que c'est la Congo à Sancerre, ceux qui chef de l'État à Ponibino. À Sancerre, c'est la Congo, c'est la montée automatique directement chef de l'État parce que à tous ça nos confiance, même si nous avons confiance. Bakabo, je sais que c'est beaucoup, mais Boba qui sa vigilance, Boba qui sa amour et madame, il pose l'amour, mais amour et madame, pour Bakabo et tout, mais comme moyen, il y a pour éradiquer au maximum. Moboti, ya mwana mwasi oyo, atondisami na esengo, na lisungi ya sénateur Jekoko Mulumba. Merci papa, merci papa Jekoko. La sincère Nangela ya mwana na ngai ndenge azali kosala musala oya cordonnier nde tosungami na nzela papa Jekoko tozalaki na lisungi te yango tosengi Nzambe merci tosengi pe papa Jekoko merci ndenge azolongola biso na pasi ndenge abiasunga biso nde tosengi merci. Moto akabela kababola adefisaka Nzambe baloba geste ya bolingo sénateur Jekoko Mulumba asali esepelisi ba congolais ebele tolobi Tiboko Yoka. Kotanga na mikili ya poto ekomi facile pour na bana ya Congo démocratique kasi na bokasi ya agence de voyage Tour du Monde service o ezali ko faciliter visa d'études pe ba inscription. Je suis dans l'une des universités catholiques d'ailleurs. Kotanga université na poto ezala na ba institut technique ekomi pété pour na bana ya Kinshasa pe ya RDC. Pambate mokonzi agence de voyage Tour du Monde service azalaki na ba différents pays ya Europe ndakisa France, Belgique, Italie, Suisse pe misusu pona ko signer ba protocole d'entente na ba différentes universités ya bamboka o ya Europe pe ba institut technique natina ko faciliter bilenge ezala ba ya école secondaire olingi okende kotanga na poto sans risque ya ko se faire escroquer. Adresse ezali moko agence de voyage Tour du Monde service po awa okosala choix université yomoko pe agence et ko faciliter yo na ba démarche pour na inscription pe obtention ya visa d'études. Soki omonaki pasi na kala lelo temes mobiki si aye kosunga yo mwana ya Congo olingi kotanga na poto okende kosala ba études na yo na pete ezala ba bourse d'études possibilité ya kozwa yango pe ezali spécialisé na ko faciliter ba démarche pour na visa. Temes ezali kokoba kufungola champ bino ba yebolingi kokende États-Unis, Canada pour na ba raison ya tourisme pe misusu. L'agence la plus crédible Temes ezali kokoba na mosala ya kosunga ba congolais. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Temes mobiki si pour na ba démarche ya voyage na Kinshasa. Tolobi Tiboko Yoka. Toko bakolanda magazine Kin Live na communiqué écologique oyo.
Communiqué nécrologique. Famille Kwahata Kilolo ezali na mawa ya koyebisa na baninga pe bayebani. Liwa ya papa na bango ya bolingo Angawei Mazimba Kwahata oyo azongisaki molimo dimanche 8 juin 2025 na Kinshasa. Programme ya matanga epesami boye. Vendredi 13 juin 2025, veillée mortuaire ekosalama kobanda 18h na salle ya paroisse Saint-Sacrement na Mbinza Delvaux. Référence Kin Marché Delvaux. Wapi Losambo ba hommage pe recueillement ekosalama samedi 14 juin 2025. Nzoto Mowei ekobima kwa malili ya hôpital ya cinquantenaire na ngonga ya 9h pe ekokumbama na cimetière Kimberly pour na bokundami liyebisi liye epesami na moto nyonso tika ete molimo na ye epema na kimia. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awa nde Kin Live suki tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique et rédactionnelle totonzi bino botonzi sima caméra ezalaki Fabrice Ebengo botikala na kimia Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.